Allez, musique. Bonjour, oui, Raphaël Ngoma à la barre, toujours à la barre pour vous parler de cette chronique des stars. La chronique des stars cet après-midi avec l'histoire de Koffi Olomide. Koffi Olomide, ça brûle encore avec ses pères, c'est-à-dire les enfants, les petits-fils, les gens qui sont passés chez Koffi Olomide, ils sont soit ses enfants, soit ses petits frères, en tout cas. Maintenant, ça barde, ça barde, ça barde. Vraiment, ça ne va pas, ça ne va pas. Koffi Olomide. Mais le provocateur de cette histoire, c'est qui? C'est Thierry Kambundi, que je salue. En tout cas, Thierry, bonjour à toi. J'aime bien ton patron, c'est mon jeune frère aussi. Christian Lusakweno, on se rappellera de la Belgique, en tout cas. Aussi, le vieux Mundele, si vous oubliez, en tout cas. Voilà. J.R. Desit Massé, un grand bonjour à toi à partir de Cardiff avec Madame Marcella Aronson, tout et tous les enfants. En tout cas, je vous salue. Voilà. Comme j'avais fait une erreur sur le nom de quelqu'un, je vais commencer à lui dédier cette émission. Baron de Conventry. Baron de Conventry, un grand bonjour à toi. Derrière lui, il y a Guy Bauchard et toute la panoplie des gens qui sont tout autour de lui. Monsieur le baron, apparemment, il est baron aussi. Je l'ai entendu dire de la bouche de Guy Bosch. Je l'appelle Guy Bosch maintenant. J'ai changé un peu. Hein. Allez, voilà. On va commencer notre chronique. Chronique des stars de cet après-midi. Je vais parler d'une seule personne. Une seule personne, c'est qui? C'est Sam Tshintu. Les gens qui sont passés chez Koffi Olomide, ils sont bien partis, mais tellement qu'ils sont nombreux, il y a des problèmes. Dans une famille, il y a toujours des problèmes. Comme on le dit, la famille des quartiers latins, il y a toujours des problèmes. Et le provocateur de ce problème, c'est qui? Ah, Koffi azalaka vieux na nga, mais bon, talaka twaka bata promotion, non? So na bina tanga, omona o te, ozo respecter vieux te, mais non, eza bongo, ici c'est la chronique. Je dis bien, le provocateur, c'est Koffi Olomide. Il a provoqué comment? En citant le nom des gens, il donne des versions qui sont contraires à celles que lui-même le concerné, c'est-à-dire Sam Tshintu, avait dans sa tête. C'est-à-dire, tu es venu me chercher, tu dis que moi je suis venu te chercher. Voilà, tu m'as appelé président, tu dis que tu m'as appelé président, mais vraiment ça ne va pas. Il y a un problème entre les enfants et le papa, les grands frères et les petits frères. Il y a toujours des problèmes. Ça, on appelle ça la famille. La famille quartier latin, ça bouge. Nous allons écouter Sam Tshintu cet après-midi pour voir qu'est-ce qu'il en pense. Il dit Koffi Olomide oza lokuta moko ya. Vous entendez ça, vous autres? Lokuta. En tout cas, Zachary Baba, c'est un système na ya kololisaka bato so marque nini. Donc vraiment, Zach, que je salue aussi, ba petit nanga bango tout wana, ma trop. Je ne suis pas Mutamba, nga putain, on a bien petit à petit, on a bien vu Zaka vie mon père. Voilà. Bolimbisa. Mais ezande animation pour comprendre que je suis dans la joie d'être devant vous aujourd'hui pour vous raconter ce que je suis en train de faire. Voilà. Raphaël Ngoma, toujours à la barre. Neboki, générique à Sikabour. Mon appel, intro na outro, il y a Sika nyonso bolanda émission Tina Suka. Ne restez pas en dehors de cette émission. Restez là, restez là et restez là, restez là, restez là. Je vais revenir pour vous parler de ça, mais en tout cas, suivez d'abord Maritime Horizon Barbier Sika Oto Bois Kaka biloko po ekende Kinshasa. So lingi otinda biloko na Kinshasa, pesa biso confiance. Biso c'est qui? Moi c'est Raphaël Ngoma, Coco Njoko aussi, le James Cameron congolais. Donnez-nous confiance. Voilà. Et je vous parlerai aussi des dettes. Si vous avez des dettes, n'hésitez pas de me contacter. Cette histoire a commencé il y a longtemps. Ça fait un an que nous trouvons des solutions pour les dettes. Ceci concerne l'Angleterre. Toute l'Angleterre, si vous avez des dettes, venez nous voir. Nous allons vous donner des solutions. Des dettes au-delà de 6500 livres en Angleterre. Vous habitez en Angleterre, Londres, Birmingham, Manchester, Leeds, everywhere, Liverpool, Birmingham et Paiwa pe Ozali. Ceux que vous avez à Nyongo, il y a plus de 6500. Venez nous voir. Au total, vous avez deux créanciers. À partir de deux créanciers, ce que vous avez à Nyongo, il y a Batomi Balé, vous avez 6500, totalisé 6500 tili kolokuna. Yaka koyoka soni te. Ngai ndeko na Congolais, nakolakisa yo nzela. Zala lokola nga nazalaki pe na banyongo, sikoyo nakomi allégé. Nakoma pepele nde bomona nga na nzela niongo ya Yesu te, mpo na nzela oyo nalekaki yango nabombeli bino, mpe boya botala, boya bomeka, bolanda nzela na ngai, bokoma pepele lokola Raphaël Ngoma. Batata, bamama, bandeko, je reviens après ceci. Oh, Maritime Horizon John, envoyez vos colis. Yeah. Rapide et sûr, toujours là pour vous. Loin de la maison, mais le cœur est là. Un carton d'amour pour ceux qui sont là-bas. Grand carton, moyen carton, tout est prêt. On charge les rêves dans chaque trajet. De Londres à Kinshasa, sans stress, sans peur. Chaque envoi porte un bout de nos cœurs. Faites confiance, on vous guide la main. Maritime Horizon, tout ira bien. Oh maman, oh papa, le colis est parti rapide et sûr. Confiance garantie. Maritime Horizon John sans souci. Faites partie du voyage aujourd'hui. Pas un carton à petit tapis, ouais. Moyen carton, tout est simplifié. Voilà, Raphaël Ngoma à la barre cet après-midi pour vous parler de Sam Tshintu. Sam Tshintu, un ancien du Quartier Latin, il a fait des années, des années. Maintenant, depuis 26 ans, il n'est plus là. Il commence à dire, eloko nini yango esilaka te? Qu'est-ce qui ne se termine pas? Eloko nini yango esilaka te? Papa Kofi, Mopao Mokonzi, le grand frère. Mais tokobosana te, tosalelaka promotion Feli mpo tokitisa mwa kanda na ye, mpo ntango akoyoka baloba me bapeti oyo baosakana na nga moyen te quoi. Mais ngai nalobi Mopao aza na bino le 19 juin na mboka France, hippodrome de Vincennes. Hippodrome de Vincennes ezali concert ya monene. Il le dit lui-même que c'est son concert, le grand concert, le concert de sa vie, le grand concert de sa vie. Il va jouer avec son Quartier Latin, ce sera l'international et ceux de Kinshasa. Bato ya Kinshasa, bosala bagoa po boya mpenza, parce que vraiment na poto bato baa trop, à tel point que kosala dépense moke eleki malamu. Donc boyeba ke bato bakoya yali mingi ba principaux musiciens. Voilà, ça c'est du Koffi Olomide. Il viendra avec son groupe, en tout cas hippodrome de Vincennes. Il l'a dit, il a parlé de cela dans son émission qui est passée chez Thierry Kambundi. En tout cas, Thierry Kambundi avait fait une émission dans le parcours avec Thierry Kambundi qui maintenant est en train de faire parler les musiciens. Il fait parler les musiciens, mais il y a un problème. Les musiciens, quand ils parlent, ils disent des histoires, parfois que, soi-disant vraies, mais les autres qui, quand tu cites le nom d'un certain musicien, par exemple, Sam Tshintu, Mutu Kondolo, Gibson, que je salue, Madame Matadi. Alors, quand il fait ça, qu'est-ce qui se passe? Il raconte des histoires sur ces gens-là, mais l'autre vient contredire le parler de Koffi Olomide. Tout ce qu'il dit est vrai, mais parfois, il dit des histoires qui ne sont pas vraiment, en tout cas, c'est pas, ils pensent pas de la même façon que ces musiciens. Donc, ils sont venus, ils ont contredit, comme par exemple Sam Tshintu est venu contredire. Voilà, il est en train de contredire ce que Koffi Olomide a dit, mais nous n'allons pas parler à sa place. Nous n'allons pas parler à sa place. On va le laisser parler lui-même. Sam Tshintu va nous dire qu'est-ce qu'il pense de ce que Koffi Olomide a dit. Lui, il traite Koffi Olomide de menteur. Est-ce que Koffi Olomide a menti? Je ne pense pas. Mais il a seulement dit la vérité, mais la vérité, parfois, il y a certaines choses qui ne sont pas justes. Ça vient, il s'est passé plusieurs années. Mikolo eleki ebele akoki koloba likambo eza mwa contraire na ndenge wana. Sam alobi vi omelaka Mirinda, Mirinda nomela yango na elengi babi moi ezalaka. Donc jour yango encore Kinshasa moi ezalaka, donc moi wana esalaki vie ebal omela mpenza Mirinda na ndenge nango, donc avec appétit. So babi Mirinda avec appétit, vraiment toloba nini? Vraiment sama olukela bato. Sam Tshintu, bonjour à toi Sam aussi, parce que ntango oyaki na Manchester tokutanaki. Sam Tshintu, je te salue et tous les amis qui étaient avec toi. Il y avait Eddie Capella, il y avait Moutou Kondolo, il y avait beaucoup de gens, beaucoup de gens. Il y a l'animateur que je perds encore le nom. Je ne saurais pas penser. Bon, voilà, et il est là. Bandeko ba bolingo, batata bama bandeko, tokoyoka Sam Tshintu alobela biso mayeye akanisi mpona Koffi Olomide. Abi vie tika lokuta, akomi kodouter même na âge ya vie. Ah, mais mawa trop. So olingi okitisi te, olingi omatisa ye âge. Eza âge ya football, c'est-à-dire âge na ye akitisaki. Koffi akitisa âge? Non, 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 nga ndimaka mwana te ke Koffi akitisa âge. Nga banda kala nayebi kaka nga na ye 2 ans ya différence. Sikoyo bino bolingi botya ye wapi? Bolingi bomatisa ye lisusu mosika? Soki akimi nga, tokomi batolonge bamaster ya fort. Bon, sans plus tarder, on va vous faire écouter Sam Tshintu et on reviendra pour faire un petit commentaire à la fin. Voilà, Sam Tshintu s'est exprimé à sa façon, mais vraiment, je voulais suivre Sam Tshintu. Nalongwa na Quartier Latin, je lui dois rien. Je lui dois rien. Nakenda na chemise na ye te, na singa na ye te, na tonga na ye te. Puis ça fait 26 ans. Nini yango esilaka te? Nga nalobaka makambo na ye te, nalingaka makambo na ye te. Ça, je le dis et je le redis. Naloba yango tout le temps. Et puis nakamwaka bato bakotelaka ye. Ntango ye atindaki bafinga mama oyo abotinga, parce que mama ne basalaka ye na or. Banda obenge président. Kobenga moto eza kozala président. Banda obenge président. Kobenga moto eza kozala président. Azalaka président te na quartier. Président ya nini? Patron ya Quartier Latin, ngai yo. Nakendaka 23 ans ya Quartier Latin na micro na ye, alobi c'est le chef le plus emblématique. Il sait ce que moi j'ai apporté na groupe. Président onde Sam. Sikoyo tobanda korépéter na Zénith. Nzoka ya ye atelemi kota porte. Babisi ah, président, tolobaka no ye wana, ye wana bo ye wana bakati boboyi, bobenga ye, bobenga ye. C'était comme ça. Aboya na ye mpe te, akota na ye mpe mbala moko, nayamba ye bien na bango, opesi baconsidération mo ye moko ayebi akobosana yango te. Donc voilà, mais lelo nayoka ye so azoloba alingaka na ye nga te, alingaka makambo na nga te, tout ça. S'il a besoin d'affection, aza na mwasi na ye oyo bato nyonso bayebi, apesi affection. Eloko elekelaka nga, il est à l'aise quand il ment. Yango nalobi na date de naissance na ye, nandimi yango te, eza âge ya bale. Mais l'histoire doit rester l'histoire. Oyaki, nasombeli yo mirinda. Est-ce que mirinda wana lelo eza na valeur moko? Amelango avec appétit yaki ya pio. Parce que quand vous mentez déjà sur mon histoire, mais l'émission ezalaki parcours, loba parcours na yo. Déjà ozokosa na histoire na nga. Mais non, et puis ce qui m'étonne, il est très à l'aise avec ce mensonge. Aza vie na biso, mais amanka biso barespect trop. Et puis il doit savoir ndenge biso respectaki, epe fa respecte biso, parce que ye soki aza na bana bakoko babengaki papi, nga mpe babengaka papi. Moi, je n'ai pas 20 ans, j'ai plus de 55 ans. Biso oza bana mike te. So tali nga mpena boye, naza 1 mètre 87 et puis nasalaka sport po toyebi bobwaka, toyebi bobwaka. Donc tosalaka mpena basport. Et puis nga mutu lokola nga, chaque ntongo nanga na 45 minutes ya sport. Je mesure 1 mètre 87 et je pèse 102 kilos. Donc so mpena na ye no na tolo eza mwa pembe te wana, vérité. Oyokela na oloba makambo mosusu, bato bakosepela te. Bino bato bolingaka ye, bino bato bokotelaka ye, boyebisaka ye atika buzoba, atika babêtise. Il doit arrêter avec le mensonge. Lelo akobeta tolo, aza na bamillion, motoki na biso ya na kati. Koyemba ya Ferre nde ekataka makambo tu. Ya na biso aza chouchou ya patron te. Koyemba nde kaka nde moto ekataka makambo tu. Et puis faut mona comportement na ye. Donc ka nde bomoni wana, azalaka posé, calme. Bato na oloba liboso ayebosa baémission te, alobaka te boye na boye. Ozondima te komobetela bana bato mosusu tolo te. Ferre Gola aza Wenge, tomata tokita, Ferre Gola. Je regardais l'émission Parcours ya Ferre, j'ai failli pleurer. Tu sens que le gars parle avec son cœur. Et puis Ferre alobaki nini émission na? Moi, je retenu une chose: nga na Wenge, nga na Wenge. Mwana bato atomelisi ye libele na butu, akoluka mama na ye. Lui n'a pas besoin de mon affection. Moi, je suis un homme. C'est quoi ça, cette histoire ya nalingaki te? Alobi na contexte epeta mosusu ya bolingo te, contexte epeta mosusu président na ngai, président na ngai. Etanke moto abimisi yo Samedi. Kobimisa ngai na oboya yango te. Kobimisa ngai, nalobaka yango déjà. Mais ya kokende plus loin wana nyonso, koyinisa Sam epai ya bato, ngai nalobaka makambo na ye te, nalingaka makambo na ye te. Ça, je le dis et je le redis. Mais lui, il a envoyé un petit qui est avec lui et d'insulter ma mère. Naloba yango tout le temps. Et puis nakamwaka bato bakotelaka ye. Ntango ye atindaki bafinga mama oyo abotinga, parce que mama ne basalaka ye na or. Mais je n'ai pas réagi parce que ezali piège. Po soki nga nalingi naya, oyo ya ye bakomona yango te, bakomona ya nga. En plus, c'est une question d'éducation. Mais moi, je suis bien éduqué. Que lui, te, mais toi, une éducation moko te. Nga nde toa na éducation moko te. Comment ça? Mais ye déjà, ntango ozotinda bafinga mama ya motu, ça, c'est quelle éducation? Et puis nalandaki émission moko, balobi aza intellectuel. Tu n'as pas la moralité. Un intellectuel, c'est quelqu'un qui a la moralité. Et puis mutu ye moko akoloba te kaza intellectuel. C'est l'intellectualisme se constate. Biso nde fo tomona ngaki eh, vieux aza intellectuel. Mais ntango yo moko ozoloba ngo, mais oza na problème ya moralité. Nalongwa na Quartier Latin, je lui dois rien, je lui dois rien. Nakenda na chemise na ye te, na singa na ye te, na tonga na ye te. Puis ça fait 26 ans. Nini yango esilaka te? Eza question ya bolingo te. Ah, excusez moi le terme, moi, je suis un homme. Est-ce que En tout cas, na mwasi te. Pasi wana ezalaka ti lelo, kotika ye na équation? Mais ngai, etali ngai te. Orchestre Osalaka nini? Nalobi ya musicien moko te awa na République démocratique du Congo alongwa na orchestre na entendement na ye na président na ye. Soki ezali baka wana, ekoleka te. Bato balongwaka kaka, bato balongwaka kaka. Eza question ya kolinga ye te, te nini te. Nalobaka yango bien ke il m'a fait trop du mal. Naza na besoin koloba makambo mosusu te, parce que ye aza parfait. Ah, ye leki ya Yesu. Wana Quartier Latin to après kolongwa na yo, quand tu parles? Yo yoka oyo nga na oloba, comprendre nga kosaka te. Nga, quand tu regardes mes émissions, okomona mpena que je suis cohérent. Il doit lâcher, il doit me lâcher. Faut asala makambo na ye, asala makambo na ye. Nga kipaka makambo na ye te. S'il a besoin d'affection, aza na mwasi na ye oyo bato nyonso bayebi, apesi affection. Affection akoluka yango epa na nga te. Et puis faut osala nuance: kolinga makambo ya mutu te na kolinga mutu te, eza makambo mibale. Je n'ai pas droit ya kolinga mutu te, parce que mokili eza nango ya Nzambe. Alvin, omoni mokili oyo, so olamuki na ntongo, okumisa Nzambe. Omoni nzoto oyo, nzoto ekodecevoir yo, nzoto ekodecevoir yo. Ntongo moko olamuki, ata verre oyo ya pamba ndenge eza pembeni nango, soki okozwa yango, tomela ata mai. Tu comprends? Donc na mokili kozalaka mpe na bulantulu te, mpo babulantulu baleki trop na mokili. Tu vois ndenge nazoloba, nous, on est de la génération, nos enfants, faut todéclare, tosalaka bango badéclaration d'amour. Moi, je n'ai rien contre lui, c'est mon vieux et ça s'arrête là. Et puis il doit savoir ndenge biso respectaki, epe faut respecter biso, parce que ye soki aza na bana, bakoko babengaki papi, nga mpe babengaka nga papi. Moi, je n'ai pas 20 ans, j'ai plus de 55 ans. Vous comprenez? Donc na petit moko boye te. Non, non, non. À son âge, na troisième âge ndenge akomi nango, d'ailleurs nakoma kodouter même âge, date de naissance. Il faut ezala âge ya bale. Je te dis la vérité, je te dis la vérité, parce que quand vous mentez déjà sur mon histoire, mais l'émission ezalaki parcours, loba parcours na yo. Et puis loba vrai pour biso to apprendre. Ah oui, loba parcours na yo, loba parcours na yo. Koya kobetela bato histoire te, po so obeti histoire ya Sam, eza parcours na yo te. Eza parcours ya Quartier Latin. Te, ye faloba parcours na ye, faloba ne parcours na ye. Déjà ozokosa na histoire na nga. Mais non, et puis ce qui m'étonne, il est très à l'aise avec ce mensonge. Boti bongo kolanda Sam Chintu ndenge aza koloba contre Koffi Olomide, mpe alobi te Koffi Olomide azali lokuta monene, lokuta monene oyo akanisaki te Sam Chintu akokweya. Eza wana ekomi nzembo yango te nde toyali oyo alobi te. Sam alobi te vie ozali lokuta. Bon, Koffi Olomide ne sera jamais lokuta, parce que makambo alobaki eza oyo azali nango na moto na ye, ezali kaka ndenge bolandi wana. Bandeko ba bolingo, tokokende na commentaire ya mingi te. Ezali kaka: qu'est-ce qui se passe? Est-ce que vraiment soki moto alongwe na orchestre na yo, il faut toujours parler de lui? Oui, tu peux parler de lui, parce que histoire na ya vie na ye eza kodépendre na orchestre no, parce que ye nde alekaki epai na yo. Donc akobosanaka bango te, akotikaka mpe baSam Chintu tranquille te, bakotangaka bango. Tokaki Koffi Olomide alobi na Fally Ipupa ke yo fo ozalaka bongo, mpo nga nazalaka nde naza lokola nga naza kaka boye, yo ozalaka bongo. Bon, ça, c'est Koffi Olomide. Oui, c'est un provocateur. D'ailleurs, bientôt, on aura le concert, comme je l'ai dit. tout au long de cette émission que azali na hippodrome de Vincennes epai wapi akobeta le 19. Alors wana le 19 juin ekobetama concert monene. En tout cas, makambo yango oyo azoloba wana ke akobeta, tozozela abeta. Ndenge mpe lokola bato mosusu, baconcert ezali ebele. Toza na le 24 mai, notre fils Héritier Watanabe qui va jouer le 24 mai na la Dôme de Paris, je crois. Ouais, à Paris, la Dôme de Paris. Donc il va jouer, ce sera un concert vraiment bien. Il y a Robin Mondibu qui va jouer à Paris aussi, ce sera donc le 7 juin. Et en même temps, il y a Ferre Gola qui joue ING aussi à Bruxelles. Donc baconcert ezali ebele, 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 ebele. Bato bazali kobongama pour que babeta baconcert na bango. Bato mpe bazali ebele bayike bazali kobongama pour que bakende kotala baconcert wana. Moto na moto apona esika oyo amoniki aza à l'aise, moto na moto asala oyo ye akoki kosala, moto na moto asoutenir mpe artiste na ye epai ye alingi. Soki ozali moto ya Mopao, mibongisa, somba ticket na yo, okende kotala Mopao le 19 juin 2025. Ekozala matata na hippodrome de Vincennes. Soki ozali moto ya Héritier Watanabe, le 24 mai, bongama, bongama, kende kotala notre fils Héritier Watanabe na Dôme de Paris. Alors bato mpe bazali na besoin ya nani, bakende kotala mpe Robino Mondibu na Paris le 7 juin. Et de l'autre côté, kozala mpe le 7 juin toujours 2025 na mboka Belgique, na mboka na biso, epai wapi tokende kotala ndeko nani, Ferre Gola na orchestre na ye Jet Set. Batata, bamama, bandeko, bapolémique oyo tolobaka, bapolémique ezali ntango bobengaka polémique nga nabengaka yango bapolémique ya deux balles. Yango nalobaka yango, mais na ndenge ya nalekaka koleka. J'aime pas trop rester dans la polémique parce que nayebi que bato baza ko permettre que polémique wana ezala, ezali bango moko bakonzi ya orchestre. Bakonzi ya orchestre, vous vous rendez compte, ngai na yo lelo tokosala esika moko, tokokumisa mutu moko, et puis après lobi ngai nakomi koattaquer yo. Elakisi nini? Tolongwe bacamarade kaka mpona kokumisa mokonzi wana, mpona mbongo to mpona nini? Bandeko, les amis chroniqueurs, réfléchissez, réfléchissez. Lobi lobi bato bazalaka koloba Fally Ipupa azali danger, Fally Ipupa azali makasi, Fally Ipupa aleki bato tu, Fally Ipupa numéro 1. Lelo mpe bakoma koloba rien, aza eloko te, Ferre aleki ye. Oh, koleka moto ezalaka na nini? Awa boluka boyeba ntina nini koleka moto. Botala émission nazobimisa liboso, oyo nabimisaki liboso ya émission oyo, boyoka nani aleki nani. Ntango batanga bato oyo baleki banani, batangaki bino te. Kaka koya koloba kaka oyo biso toleki bino, boleki bino, boleki. Mais ntango batangi baliste ya bato oyo baa danger, bino boza te. Alors kozala danger ezalaka nini? Faut ozala banzembo na yo ezotambola bien, batrophée, bolimbisi, batrophée. Ntango totali batrophée, toye na eyembeli, toye na mosala ndenge eza kosalama sur le terrain, bazosomba to bazosomba te. Alors ye bazosomba, yo bazosomba te, ça veut tout simplement dire que oza danger koleka ye te, parce que ye azoteka, azwa disque d'or, yo ozwa te, azwa prix de platine, yo ozwa te, azwa bo, azwa bo. Lelo soki otangi Gims, okowanga na Gims ndenge nini aza danger te. Soki otangi Dadju, okowanga na ndenge nini ke Dadju aza danger te. BaFally Ipupa, ba JB Mpiana, Werrason, tous ces musiciens, Koffi Olomide number one na bango, oyo alobaka aza kaka number one. Yo ozalaka bongo, ngai nazalaka ndenge ngai naza. Voilà, number one soki ezalaka mpona kimokolo matro, ezosimba te. Mais tala sikoyo nde baœuvre, makambo nini yali yo na baœuvre ozali, mais batrophée bazogagner yo, na baconcert ya minene bazogagner yo. Donc masolo ezali kaka ya toza kobeta, kasi toza kopusana, mikolo ezali kokenda moke moke, toza kotala nani azali kosala mosala malamu. Bandeko ba bolingo, Cyril Modogo, le président le président ici à Manchester. En tout cas, un grand bonjour à toi. Mama Lisa Ponga, babengi Lisa Loboko, babi kuna na Karibu, soko okei okuta eloko ya kitoko. Kota Karibu omona masolo na yo. Bandeko ba bolingo, tolobi mpe tosukisi. Topesi mbote na ndeko Baron na Coventry, ye na Guy Bouchard Mulongo. Merci et au revoir. Voici un homme qui a parcouru le monde sans jambes. Il s'appelle Ghanim Al-Mufta et son histoire est tout simplement incroyable. Ghanim Al-Mufta est né sans jambes, un homme qui a gravi des montagnes, nagé dans l'océan, lancé son entreprise, alors que les médecins lui avaient dit qu'il ne vivrait pas longtemps. Mais ce garçon-là a décidé de réécrire son destin. Ghanim Al-Mufta refuse d'être défini par son handicap. Il s'entraîne. Il étudie, il crée, il fonce. À 15 ans, il devient entrepreneur. À 17, il donne des conférences. Et il ne s'arrête pas là. Il devient une star sur les réseaux. Ghanim Al-Mufta, sans jambes, mais avec un mental d'acier, ouvre la Coupe du Monde du Qatar. Ce jour-là, des milliards de personnes l'ont vu et ont compris que ce garçon était une leçon. Al-Mufta nous fait cadeau avec à une leçon de morale. Il a dit la vérité. C'est pas ton corps qui décide de ton destin, c'est ton mental. Alors toi, qu'est-ce que t'attends pour te lever? Toi aussi, en guise de récompense, écris en commentaire longue vie à toi Ghanim Al-Mufta.